Congo Millennium, Congo Millennium. Tatiana Osang, très fort puisque Foreman. Pour le moment, la diaspora, si vous ne vous avez pas formation en source, contactez Tatiana Osang, Congo Millennium, Congo Millennium. Et puis, si vous avez surtout, on a Congo Millennium. Tatiana Osang, information en source. Mbote na bino bandeko balandi ya Congo Millennium, bino penza bayo bolanda kabiso partout dans le monde. Lelo soki émission l'invité tozongi sous ce pays na bino eza pona kosombiti ya makanisi par rapport ya Maema Lekana ki est pa ya coach ya équipe ya AS Ve Club OP Azali coach pe ya équipe nationale ya biso ya AWA ya République démocratique du Congo na combo ya Florent Ibenge. Florent Ibenge ye bana ya Ve Club bazali ko déclarer que il faut atika équipe ya Ve Club balobite akende ko coacher sika mususu ponani bazali ko ba bongo parce que ba supporters balobi que coach Ibenge ayo kakate atako bazo bana endere nini par rapport ya classement ya ba joueur okomona ke ba joueur na match ya lelo ba gagné na match tantôt lobby okomona atie classement mususu et puis bazo reprocher na coach Ibenge que ayo kakate ata soki bazo reprocher ndenge nini ata soki nini donc ye asala kaka oyo ye amoni wana ndezali reproche oyo bazali kosala epai ya coach Ibenge kasi baye oyo bazali kokamba Ve Club pour l'instant bango nanu bamoni na bango mabe ya coach na bango te parce que na sololaka penza na bakambi mwa ebele ya Ve Club bazo mona mabe te parce que bango kutu bakondi ya Ve Club soto bito tanga pe president tango fort azali na bambongo misusu oyo esengeli na ye apesa na Florent Ibenge parce que bakendaka leur moko ba match mosusu tango bakei kobeta bafuta kaeti alors ba mbongo wana nyonso esengi te ba pesa na yango me yepe bazotika ya vanda wana parce que azalaka na ye penza exigeante selon bango mpona masolo maematali mbongo coach Ibenge yepe na part na ye alobi te asalaka effort nyonso mais réalité oyo bakutaka sur terrain yango nde moto oyo basalelaki po il faut to sengeli pe esengeli na biso pe to sola na bino ba internet ya Congo Millennium que omoni soki boye bosali na kati ya entraînement réalité ezara na entraînement tant on peut ba komara penza sur terrain tant on komara makambo yote ya ndembo penza ebetama eza réalité ya entraînement te wana penza ekomi penza nde ndembo ezobetama parce que bozana besoin te bo pe sa victoire. Alors, pas si ya coach Ibenge eza nini. Ezali a lobi ko, ba supporters bango penza na tango na ba na moment moko ba e baka penza ko respecte valeur ya moto oyo azali pe tango mosusu ko simbe la bino ekip te. Ya liboso, so ki to ganye, kombo na ye kendaka liboso penza ya nzambe kute kosa, Ibenge koche, koche, toyembe la reine ngwana. Mais soki ekomi kaka tango ya defaite to bosa na kate tango to beta ka tolobaka na bale to zalaka na ba moment fort ezape moment musu ezaka faible moment musu supo komona te pendeza na onka normal pas ezaka ni Congolais ya République démocratique du Congo to lingi defaite ti na match ezalaka okokita ngozolongwa na ndako na yo ozokende na terrain mpo okende kokumisa baye balingaka Barcelone baye balingaka Real il faut toyebaka makambo ezaka misato de fait nil to boganye de fait ezali tango bopoli bozongi bobeteli mpe baningo mpe baganye bino maboko ntango boke nil bobetika maboko tant on peut vous gagner, vous mettez à ma boucle. Mais ce n'est pas le cas avec le supporter si la République démocratique du Congo. Tolinka a gagné. Tant au poli, va komiko finga. Ici on parle de Likambo Oyozaki ya Florent Ibenge Penza atabino moko boyebi ke tant otosaka mo point de presse. Presse tant etele miwana ba micro na biso za galère mo pe sensible. Oyeka ko yewa no fingi sexe ya mama ya mutu.
parce que le club est gagnant. Parce que le club a policy derrière club Imana, derrière club Motema Pembe, na score il y a 2-1. Ibenge penza ebi kokoche. Parce que le club a gagné Renaissance. Ibenge kokoche. Le club soka a gagné Dragon, a gagné Dragon, a gagné Bilima. Le club penza en tout cas. Bisso a gagné FC Bandal. Wanande malam. Mais ce qui kaka est commis à temps autopola, surtout en autopola à Libanda Mboka, au fin à moutou sexy à maman naïe. Maman est ko sala nini na marambia veu club. Est-ce que maman moutatinda ka coach Bengeke a koma coach ya veu club? Si go yon au fin, y pona ba internet moussou ba ebite ke moutou a fin a ki yon ba kangi. Pour réalité, il a ki sama ki yon ezaki ya mouti. Au fingi longo kima boyekuna bakangio parce que foi baketa yo sepa na ibengete ba ope ba sepa na ibenge bazali c'est comme ça côté mususu ya coach Florent Ibenge ba supporters pe balobi ba si ba lembi na bango yo tika ve club pourquoi balobi que depuis yo banda bazomona na bango ba titre ezo ya na ve club te charge union so bazo pe son kana mutu na yo balobi que yo ndengo zawana. Depuis yo yewana, le club est comique à nengenenge, donc tu as touché kayo parce que sujet le open za tozo bende plus coach Florent Ibenge. To le bien, c'était pour ceux qui avaient peut-être présenté en haut fort, tu n'as tout chouka, tu n'as tout lobela, ma solo en haut, nengenini, eh ben, sous balo barapo na président, ami si t'en haut fort, eh, ne baloba. Tobo sani, balobia, Tatiana tika yo pe parce que n'a abandon sa l'émission en a qui n'y a jamais le club. N'aï. Na yebi penza don ba ma solo ya ve club n'ingizala. Babini, coach Ibenge kende passe depuis ya bande, depuis ya yo karana eti. Kende bwe meto otu na e, mena tu ni bango. Problème à coach Ibenge, ezani, babi problème à coach Ibenge, azo waka ba joueur amboka na bango. Soro bino tanga na ba kongote. Mais babi, surtout tale ka remarque na etan wikenda akuna équipe nationale. Au moins, il y a un peu de temps pour que les gens soient en train de se faire. Il y a un peu de temps pour que les gens soient en train de se faire. Il y a un peu de temps pour que Florent Ibenge. Il y a deux fois plus un joueur Moussousou. À l'exemple, il y a Trésor Poutou. Il y a besoin de Trésor Poutou. L'air moko boye et kenda ki kuna jiras mwanda joueur ou lissousou a bandor beta na renaissance a longwa ki azay na ve club a longwe a kei poto a la ya zongi na a ya zongi na na ve club oto bandè kukumisa kumisa a joueur wana penada onenge ya za wana ko yende mystique me ayaki po a zonga na ve club. Pourquoi zonga na ve club ti? Ba supporters balobi Florent Ibenge yone muto boya ki ke ye asonga na kapo na boy na nga otanga kombo yambo comprendre na beti lokwana. Florent Ibenge nde aboya ki azonga yanga kende na renaissance na nko. Ozomo ante kende toza boy tozo rate ba biloko ebele ebele likolo ya nini parce que Florent Ibenge azali muto makasi. Wana nyonso sko toti entre parenthèses ba supporters et senge na biso to yebaka ke tant on peut to gagner na biso te to yeba ko respecter maman ya muninga en tout cas coach akome na suka ti a répondre penza ki ya maman na omoko a répondre ki ya yo moko le champion qui reste champion donc il fallait qu'on travaille plus donc c'est ce que j'ai demandé aux joueurs de faire beaucoup plus. On l'a bien fait en première mi-temps. On a pris l'ascendant. Merci. Mais yaye mogoga. Maman. Tu n'as pas respecté maman. Maman va être mon cher. Maman au bon bon 9 mois. Maman coupé sa yo, ma belle. Pendant combien de temps ça dépend à maman Anna. Maman kolinga yo na pasite, maman oteka makala po yo tanga malamu, maman ndenga zawana akoki même toko momona ba maman misusu ebele bele a surtout pe asoro bimika na couloir na station ma campagne na place na Zalia. Omona pe ne bazo beta beta ba mabanga zo buka penza ba ba kayesi mikemi kemi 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 ki. Po anini? Po
alesa bana nae. Toko momo na pe lelo kala to bandoe baka ba sirere. Me lelo komina ya basi. Maman, être cher ya moutou. Oyo fingi pua osi minze loke. Tom sope no finga ana, okote na ope stado fele. Okotika pua, yue biko yo finga maman Florent Ibenge. Ozo bosa na peke yepe Florent Ibenge pa zongi selipe maman nao. Po yepe ababate, to yeba ko se respecte deux fois dans la vie, to lingana ko finga na kate, et surtout ko finga ba maman. Maman n'a rien à voir. Maman mtatinde Florent Ibenge te ke akende kokoma coach ya vieux club. Tobi pe ke ba coach bele bele pe ba leka pe na ba vieux club. N'est-ce pas? Ba leka na coach na na ndo linga mingi kuta kufa pe a son âme. Ma trop. Na ngotang a communauté jira c'est ça la nga tellement passé. Na ndo linga tellement mingi me a kufa. Vieux club to zo ba coach na e ba mindele. Me ba kena na bango. Conseil gratuit. Ce que sengeli tango kokoma ke coach Ibenge akende aokende na ye aokende po fingi ye sexe a mama na ete po fingi plan mère na ete nda okende na ba ope bo landanga na ebi ke ba msu bo landanga ana ki tia sa boye ba o respecte ba mama bato po so ba fingi mama na o sepe ana onti coach Ibenge pe na par na yo bongisa pe oyo kaka pe ba supporters denga mona mona kutu un jour mukomso bezaki mwa matiné moro boye coach Ibenge organisa ki abengisa ba supporters nyonso ya vieux club na stade Tata Raphael esa bon ke boya to solo la alobisa na ba chege wane zara na micro j'aime vieux club émission nanga alobisa ba chege bo reprochera ngai nini bamsu ba yemba ba nzembo. Après tant obima libanda kuna ba parlementaire debout pe bazala rien na vieux club na ba équipe nyon so bazala po okuta bon libanda ba stade nyon so bazala azala wa merci na ba nyon so bolandi biso merci na ba openza ba koyoka conseil bo finga lisu ba mama batute mambo sala eza ebele bele bele o fingi mama mninga tom so kota no pe stade de foot en lote o sote un mur. Po akangi pe mutanga finga kazane malungati ashegi taram takola ne na balabala me na kati ya match pe omuna pe papa mukolo père des enfants azo finga coach Ibenge azo finga ba finga ba coach nyonso na otanga ba coach otiste parce que to lobela ba onte to lobende Ibenge ba finga. Ok, to muna ba mamba bima ba nzungwa na victoire ya Brazzaville contre Kinshasa. Il y a RDC à contre Brazzaville. Bitumba na Congo Brazza kuna ba uta kezaka peroto ba uto benga na biso. Ba mama na 2015 hein? Voilà. Ba mama ba beta banzungu coach Ibenge umela kasazo umela. E komi soa kende bongo ke bongo. Ok bongo ten. Na uka ku miroir kama ngwa bitati na ngane na bona sina tracé ya nga mono ya coach mabeti onyo sana besoin ya coach kasi ya ka me coach Ibenge nde fois longwa po ozala so coach Ibenge na longwete ozala pete parce que c'est ngene akende nde mutu mo ya ko remplacer na balandinyo so Congo Millennium et c'est ngene so te ba ko respecter ba parents ya bato asuka ka de fois coach Ibenge lela ka abia eloko moko metuza te zali ben insulte. Au moins, on a moto poli, bo bambe ba masuba salini. Polo bisou ton to gagne ka bino mo bo betele ma bo. Comportement ne zarakara awa na RDC. Mais Real de Madrid koune ro pola. Ba Barcelone kuna bazo pola. Kuna, au moins, on a tant moussousou. Le coq pe pola ka. Et embe la rabiso pe la mon a tant moto la mkame ba pola ka pe deux fois. Chelsea pe pola ka. Mais au moins, Chelsea poli. Congolais ya RDC azo betela e maboko. Ata to poli to aka makasi so komi tour a coach Ibenge to fingi. Mais so comme na maramwana to linga ko finga na te. Non. Il n'a rien à voir parce que est-ce que coach Ibenge bete e bale? Ate so to poli za ra foti ya coach ka cité to solo la to bongisa. Ya ko matina niveau ya ko finga na te. Andro ko finga na Congo Millennium to bo. To boy penza don mamba ofinga to finga na te solo weza mabeto solo la to bongisa
Merci na number 1 ya Congo Millennium vraiment pour na analyse to ngato sa mokwale ndongo permettait biso reki di bendi boss papa na Jason mon thème ya nguli la pomme verte jolie di bendi et merci également de Gold Mavinga le roi mon thème à la reine Agnès honneur tete la ke ma fumbe Mireille au sang on veut dire au sentir babita tiana au sang on peut na na bato na njambe basambela rapo na nga Pasteur John Bukutu, Nzamba Pambola, yo pour ma prière et pourquoi pas aussi à Père Conde, bon retour à Paris. Et merci également à Eric Lusandu le noble, Bobin notable à commune à Bandalungwa, yaya. 62e anniversaire à commune à Bandal le 9 juin déjà. Toko Timoin juin. Merci à Mino Banayandal, Bozala et Bélé. Nga déjà né dans Zabou et Nazaï qui invite Eric Lusandu route à l'accès à déjà billet dans la main. Et c'est moi Kokoso. Champion Magouche éternel champion. Bobby Oza oncle Serge Baka. Yo oncle n'est propre. Posa petit pour yé azali moi n'a bébé amato. Paix à ton âme, ma grande soeur chérie. Et merci aussi à Cécile Osang Omote, ma Serge Katembo, papa na grâce. Fifi Chongo, moi si qui toque à Vital Bouchebou. Bapa l'anganati. Petite soeur propre Noël Chongo. Ya yangana ya, ya Karine Song na lingi bino tellement ebele boza ebele abonnez-vous vraiment na Congo Millennium je vous aime beaucoup ba nyonso bo sepe moko ya na mbota malo na pesi bino ba mbota elamu na tete au sang au Sandra Nyangs la carte qui gagne tete au sang la plus belle de au sang mbota elamu na yo le 6 déjà mbota elamu na os au sang le patron Papa Pena, Mbotama Elamu, Pea yo déjà, Mbotama Elamu déjà donc na devancé. Mbotama Elamu os au sang. Binonyos, encore une fois, merci beaucoup na papa Riki di Benzi, mon boss. Encore une fois, merci à toi, Jires Mwanda po na Bilili et Lenda. Merci aussi à Jordan Mwanda po na montage. Jordan Kambala, Jordan Nalangaming yo bien au Mwanda, po na anna Jires Mingi Tony. Mbotama Elamu pe na Emmanuel Bonheur Badi Banga. Tolia ki bien na ebele. Merci beaucoup Eric Lusandu. Cécile Osango, grande sœur propre. La tata d'Emmanuel. Abe ose la kado. Eric Lusandu, Emmanuel ose la kado. Bébé Bonheur Nabino ose la kado. Merci beaucoup Nabino Nyonso Bayo Bolina Rabiso. Vous continuez à vous abonner na Congo Millennium. Je vous aime beaucoup. Kasi so ki nzamba zongite. To kouta Nabino Mikolo Mizali Kouya. Encore une fois, tu es bako respecter ba maman ya baninga, popé maman na yo azala respecter. Ate yo maman akufa, respecter ate ya maman na ngapo azana nou vivante. Na pesie bambo te belé, maman Marie Thérèse Ambaote Lunja, maman abota Tatiana Osang, master ya maman Jeanne, wa abote la biso Eric Lusandu. Maman Anita Maua Babito honorende ba mama, mama abote la biso Serge Katimbo. To se retrouve na bino prochainement.